Naza na esengo ya koyeba ke boza ebele lisusu liboso ba etando na bino eke mpona kolanda biso. Lelo toza bongo vendredi 7 février 2020. Batata, bamama, bandeko, merci na bino, boyei malamu na Canal Presse ya mokolo ya lelo. Canal Presse oyo ese ekangi masolo na baémission ya débat awa na République démocratique du Congo, na engumba mokonzi Kinshasa. Na ntango oyo tobandi, bandeko batali, zwa télécommande, bwaka yango, parce que ailleurs à cet instant il y a absolument rien. Tikala kaka na Canal Presse. Merci na bakambiste nyonso to ya matebu na bongolo oyo bazosanga Canal Presse te, batie écran géant mpona kolanda biso. Na kati na bango, Joel Pembela aza wana, ye mpe aza kolanda Canal Presse na bongolo. Napesi bino mbote mingi. C'est parti pour les 45 minutes ya direct ya Canal Presse en direct na Canal Kin Télévision. Merci na équipe technique, malgré basaut de mouton, malgré embouteillage, bango baza wana tongo tongo mpo na koservir bino. Ndenge nalobaka, sans bango moye bolanda biso na bandako eza te. Merci na Fredi Takidi, Serge Makoso na réalisation. Donc équipe habituelle, Rodi Luadio, Kupar Bola, Msimbi ya Mavinga, mwana ya Fibo Sulemboyo, Gimputu le grand maestro. Tala équipe technique oyo ekoyede biso mpo bolanda biso na bandako. Lelo thème eza moko, coalition FCC CACH. Opesi mbwa, mbwa aboyi. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, ye alobi ke akokabwana na Kabila te, akokabwana na Vital Kamerhe te. Thème tokobeta ntoto na etutu na bamabiangami na biso. En passant, napesi mbote mingi na autorité morale ya commune ya Lemba, mwana ya Lemba ya solosolo oyo amemanga pa Edouard Poba Destiné Pressing, kombo na ye Laurent Fabrice. Merci Laurent Fabrice, mbote na yo. Nayebi ke Lemba est sous contrôle. Alors, quelques informations. Lelo eza ya koyinda na 10e rue na Limete, na siège ya UDPS. Bamilitant ya UDPS très fâché, basiége siège na bango, batumbi bapine. Bango baza kosenga na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akata coalition na FCC CACH. Mais tokomituna, mpo na parti présidentiel, mpo na kokata coalition, il faut bobima na libanda, il faut botumba bapine. En tout cas, circulation na niveau ya Limete eza un peu, eza pas un peu, mais eza perturbé, parce que bapine baza kotumba na bamilitant UDPS bazosenga na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akata coalition na ye na FCC. Gentiny Ngobila, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, a suspendre huit bourgmestres pour na non-respect ya bainstruction relative ya Kin Bopeto. Il s'agit babourgmestre ya Kimbanseke, ya Lingwala, ya Matete. Oh, ya Matete ezalaka ya Ntolongange te. Basuspendre ya Ntolongange, ya Ntolongange, ya Njili, ya Ngaba, ya Ngaliema, ya Ngiringiri na ya Nsele. Gentiny Ngobila asuspendre bango, alobi ke bazali ko batosi mibeko te na oyo etali bongo opération Kin Bopeto. Entre temps, bamilitant ya UDPS lobi bakendaki kosala mobulu na niveau ya commune ya Ngaliema mpona koréhabiliter, mpona kosenga na Gentiny Ngobila aréhabiliter bourgmestre ya Ngaliema. Bourgmestre ya Ngaliema azalaka UDPS, oui. Hey, bakabola. Voilà, donc ah, ye wana. Enfin, FCC efuti niongo ya jeep Prado epai ya cardinal Ambongo. Donc niongo efutami. Nehemi akendaki kotikela cardinal Ambongo jeep Prado na clé ya contact. Donc FCC esala tout, hein, rapprochement esalema na niveau mpo barefese bango na stade de Martyr na cardinal Ambongo ke bana baprometa ye, bapesa ye eloko te. Mais Nehemi Mulani ya coordonnateur FCC aketikela cardinal Ambongo jeep Prado ya mombamba na baclé de contact. Secrétaire d'État américain Mike Pompeo a annulé voyage na ye na République démocratique du Congo. Itinéraire ekomi Allemagne, Sénégal, Angola, Éthiopie na Arabie Saoudite. Pamba te baza découragé na bapropos ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo alobi ke akokabwana na Kabila te, akokabwana na VK te, le pacificateur. Yango Mike Pompeo a annulé voyage na ye na niveau ya République démocratique du Congo. Baaméricain basepeli te. Signal ya bachaîne ya République démocratique du Congo, soki boconstate eza ya kokatana, il faut kofuta Rascom 780 000 euros. Donc faut République démocratique du Congo efuta Rascom 780 000 euros po signal, basignal na. Ya quelques chaînes oyo ya Congo oyo tolandaka ndete na bacanal Sat ezonga. Selon Jolino Makelele, badémarche esalemi, balekaki na finance. Donc sikoyo dossier eza na Banque centrale mpona kofuta ne fût-ce que la moitié. Tobanzi ke mikolo ezali koya, bakozongisa signal ya bachaîne. Thème réel, rupture coalition FCC CACH eza kopesa embrouillement. Félix abi akokabwa na Kabila te, ye na Kabila eza lokola patalo na mokaba. Voilà, tokobeta toto na etutu na bamabiangami. Toza na Jimmy Kitenge, aza na biso awa. Jimmy Kitenge aza na kati ya ye moko, aloba na du mal ya koka yango, aza na PPRD. Jimmy Kitenge. Ligue des jeunes nationale du PPRD. Voilà. Pembeni na ye, elongi oyo boyebi yango malamu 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 malamu, Prince Mpenge. Ye so bomoni kaka bato bagangi na ndako, lamuka ye. Voilà, Prince Mpenge, mbote. Mbote, ndeko. Voilà, tozozela Edmond Izuba, tozozela Serge Kindomba. Saut de mouton eza koboma, toyebi te ke soki toyebi te so bakokota. Alors tolobaki thème coalition FCC CACH. Tobanda na baimage. Évêque Pascal Mukuna, Serge Makoso akendaki na Parlement debout ya Limete, ye azosenga FCC CACH bakabwana. Serge Makoso, évêque Pascal Mukuna. Terre oyo bapartageaka te, ezali ezalaka ya mokonzi. Soki bakopartage, bapartage mosusu. Zoka alternance, tobetelaki maboko, tobetaki maboko ya pamba. Bazalaki na agenda caché na se. Basengi finance, basengi justice. Est ce que mokonzi ya mboka, justice ekoki koéchapper ye? Finance ekoki koéchapper ye? Défense ekoki koéchapper ye? Bongo sikoyo kokamba nini mokonzi akokamba? Oyo eza kokanga motukalaka na maboko, kokanga motukalaka na makolo. Biso nde tozofongola kraka na nsima ya koconstater ke makambo ezali kopatauger. Toye komona ke mokonzi bakangi ye bakraka na maboko na makolo. Biso nde tozofongola yango. Tozofongola yango na ndenge nini? C'est ça message namemeli bino. Mema yango na quartier, mema yango na famille, Parlement debout nyonso, bome message. Eza message nini? Biso tozali komizwa en charge, peuple congolais. Tomema délivrance na mboka na ndenge nini? Mokonzi asali gratuité, bato ya liboso akocritiquer bato basali na bango mariage. Asigné ordonnance, bato bazali koboya ordonnance esalama te, bato basali na bango mariage. Alors toconstater que bazosala nyonso po ete mokonzi asala mosala malamu te, aéchoué. Balobaki botala motu bolobaki ye. Éveil patriotique na mokuse ezali po ete mariage FCC CACH faut ekufa. Voilà, évêque Pascal Mukuna. Alors barépondre ye na bajeune sportif kabiliste Serge Makoso. Tolanda bango. Kabiliste, jeunesse kabiliste, pasteur Mukuna, oh, pasteur honoraire, ancien pasteur, tozoyebisa yo oza na problème sérieux, très sérieux na basportif jeunesse kabiliste. Esprit Konzo. Esprit Konzo. Oyo avertir yo, kotya en garde, oyeba yango lelo. Oescroquer mbongo ya batono, oescroquer mbongo ya Banque ya Renaissance. Kaka moto ofinga wana acouvrir yo po aza moninga na yo te. Toza na bapreuve, toyebi yo bien, toza na bapreuve ebele. Mais soki ocontinue, tolandi yo mingi, tokobimisa bapreuve, okosambwa liboso ya bandimi. Toyebi kozalaka pasteur, oteyaka maloba, mais comme okomi politicien, tu n'es plus pasteur. Tolongoli yo na bapasteur, oza sous pasteur te. Olongwe. Okomi acteur politique et adversaire na biso. Biso bakabiliste, bajeune kabiliste, toza na nsima na yo, tozolandela yo. Okomi adversaire. Tokende otinda. Olia mbongo ya marche ya Mamadou. Président Kabila apesa ordre na gouvernement Kimbuta apesa yo mbongo. Toza na bapreuve. Soki otie tembe, tokobimisa yango. Pasteur Mukuna, ya mibale, periode ya campagne, oya na quartier general ya FCC, oya kozwa mbongo na campagne, vertige ya mbongo elekeli ebele, obosana na borsalino no chapeau no olataki, okiti olobi ke oyo eza avant goût, oyo namoni mbongo eza awa, mais lelo ochange komofinga Kabila. Yebaki toza na bavideo, continue tokobalance oyo, parce que pour le moment tozwi yo lokola adversaire politique, oza su pasteur te, parce que église na yo koteyaka lisusu te, ozoke kaka na baka kofinga Kabila, kofinga Kabila. Mais yebaki ntango bandeki koya, bavideo ezali, bapreuve ezali, tokobalanse yango nyonso. Mawa na morgue. Ah, Prince Mpenge. Merci ndeko. Tozokende wapi? Tozokende na libulu, ndeko Zulu. Mais yambo nabanda nayanola na motuna na yo, nalingi kokanisa mwa moke ndeko na biso oyo ali na Makala, premier prisonnier ya Tshilombo na Kabila, Mike Mukebai, oyo azali tino sikawa na Makala. Kabila aso na pouvoir te. Makambo oyo tu bokomona lelo, Mike adénonça yango, Mike Mukebai adénonçaki yango. Donc napesi Mike mbote, azala makasi, peuple congolais baya na nsima na ye mpe akobima na Makala mpe tokocontinue lutte. Ndeko Félix Tshisekedi, na accord na ye asinya na Kabila, bazongisi mboka nsima. Congo oyo ekenda liboso, Congo eyali kozonga nsima. Maye oyo tokomona na bilili, évêque Mukuna akoloba, mais évêque ayende korépéter maye oyo Prince Epenge, Niko Mayengele, Mike Mukebai tolobaka mpe tolobaka toujours ke alliance oyo esalami na Kingakati ebomi mboka. Mukuna alobi Félix ayi na kraka na makolo mpe na maboko, toloba yango. Mukuna alobi alternance oyo tobetelaka maboko, tolati bilamba ya pembe, en réalité ezalaka une escroquerie politique. Mukuna alobi Kabila nde akodirige ekolo. Eza maloba tolobaka mikolo nyonso. Bataliban, bakombata, bafinga biso ndenge nyonso balingi, mais lelo na ntongo, Prince Epenge, nali très heureux ya komonaka même bango moko baboyo bakutani na nga na nzela, bakomopesa nga mbote, babi: "Prince Epenge, tocomprendre, tokenda susu makambo wana esusu te, alternance esalami te." Donc bref, mpo na biso, outi koloba awa ete secrétaire d'État américain Pompeo alobi akoya lisusu na Congo te. Félix annonçaki yango, tambour et trompette, ke baaméricain bakoya. Baaméricain balobi tokoya lisusu na Congo te, tokosunga ye te, parce que mpona baaméricain, soki baaméricain bandimaki ete atako victoire ya oyo bakoattribue na Félix ezali ya lokuta, baaméricain bakanisaki ete akoki mwa moke kobongola makambo mpo ete baneutraliser Kabila na système na ye. Mais bayi kocomprendre ke en réalité alliance esalamaki na Kingakati eza lokola alliance ya makila. Eyebaka alliance ya makila, oyo akose retirer na alliance akowa, akokufa. Oyebi ntango akala yo ando ozala mwasi na mobali, bakobala na boye, bamelani makila. Attention, soki bomelani makila, oyo akose retirer, oyo akotrahir moninga, oyo akotrompe moninga na mobali mosusu, ye akowa. Donc lelo bacomprendre ke alliance oyo wana ekekufaka te. Ntango ngai Prince Epenge na ye na plateau na yo, nalobi na yo ete promesse Félix asali ya kodissoudre Assemblée nationale, akosala yango te. Yo okotanga doute te, nayebisaka yo ete asalaka makambo ye wana. Remarque bien ke soki akei na Poto, asali bapromesse, asali bapromesse mpona kosepelisa bacombattant na ye. Lokola lobi omonaki Jean Kabund akei kotala basaut de mouton, amoni ke bacombattant bakobloquer ye, alors alobi maloba mpona kosepelisa bango, mais au finish il n'y aura rien. Rappelez-vous, parce que bacongolais bana mémoire courte, ntango esalaka makambo ya basénateur awa, baélection esalami, basénateur ya moyibi babimi, Félix alobaka nini? Asuspendre basénateur oyo Sénat ezala installé te. Une semaine après, basénateur bazonga, bacombattant basepela, basepela, bayo comprendre que non, Félix n'a aucun pouvoir. Donc mpo na biso, on avait dit aux combattants ke eloko ya moyibi eprofitaka jamais. Et lelo je dis, bacombattant bakoyoka ngai ebele, basanga promesse oyo babi: "Prince Epenge, UDPS ekufi, en tout cas tokobunda lisusu mpona Félix te." Mais oyo eke ya lobi eke ezala pire ke oyo eza lelo. Et les combattants doivent s'entendre que entre Félix na Kabila, libala wana ekende ti na suka kaka soki mpe batelemi, 80 millions ya bacongolais batelemi mpona koloba na Félix na Kabila totia bango libanda, po ete bakozongisa mboka nsima. Tala lelo, via lelo. Pasi eleki ke avant ba élection. Lelo après ba élection ememi pasi mingi, ememi déception mingi. Merci avant ba Prince Mpenge. Alors, Jimmy Kitenge, que cache l'accord FCC cache? Pour après une année, tozomona, tozo constater mbuma eza te. Tala lelo UDPS ezosenga Félix akabwana na FCC. Mais Félix abi ye na Vital, ye na FCC eza lokola pantalon na mokaba. Ndeko Zulu, nakanisa okopesa ngai mpe Même temps d'antenne, ouais. 3 minutes 45. Ndeko temps. Voilà. Mpona koloba dossier ya FCC cash, dossier ya babiloko bathéâtre muku nazosala, dossier ya Mike Pompeo akoya awa, na comprendre ko ndeko na ngai ya Lamuka azokoka comprendre te ko Lumumba akufa mpona mboka oyo. Soki Mike Pompeo aboyi koya awa, ça nous avance en quoi? Mike Pompeo ou bien basecrétaire d'État américain, ntango bayaka awa, mboka oyo esi ebonga mpo bango baya? Nous ne sommes plus sous la colonisation des impérialistes. Tosi tozwa indépendance, Lumumba si akufa. Na comprendre lisusu awa que Lamuka ebotama sous la bénédiction des impérialistes. Bino moko bomona awa que baleader politique ya mboka na biso, Jean-Pierre Bemba, Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Félix Tshisekedi, Vital Kamerhe, batelema, bamatungulu batelemi, mundele na katikati na bango. Bino bozokende élection oyo ezali question ya souveraineté nationale, mais mundele na katikati na bino, moto azokopesa bino bénédiction. Donc ndeko azokoka comprendre te que soki Mike Pompeo alobi akoya awa te, ezali non événement. Bon, omoni, coalition FCC cash, c'est une coalition salvatrice pour la République. Pourquoi est-ce que nazoloba bongo? Lelo oyo naolanda muku, nalobi ke non, yo si omona wapi défense échappé chef de l'État, finance échappé chef de l'État, justice échappé chef de l'État? Soki tokendaki na cohabitation, on allait avoir un gouvernement 100% FCC. Même le concept ministère régalien na cohabitation ezalaka te. On allait avoir un gouvernement 100% FCC. C'est par ingéniosité à Joseph Kabila que lelo toza de l'autre côté na bandeko na biso ya cash, baza na baministère lokola baintérieur, baza na baéconomie, baza na baaffaires étrangères. De l'autre côté, biso mpe togarde bajustice, togarde défense. Défense ya lokola ministère ya défense et échappera chef de l'État parce que c'est lui le commandant suprême. Le ministre de la Défense, c'est la tutelle administrative. La tutelle technique, c'est le président de la République, le chef d'état-major général. Mukuna, il faut comment na niveau ya comprendre yango. Et lelo oyo nazo kamwa, je suis stupéfait ya komona balobi ke aosala éveil patriotique. Mukuna, éveil patriotique, Mukuna azosala éveil patriotique na mboka oyo. Mutu oyo qui est incapable, quand quelqu'un est incapable de gérer sa propre famille, sa propre foyer, parce que le départ même d'une société, c'est la famille, le foyer. Il est incapable de gérer son foyer. Alors, il y a éveil patriotique na bandako na biso. Mukuna. Mukuna azalaki awa haut et fort membre ya cellule ya campagne ya Ramazani Shadari, azwi mpe bamoyen, bambongo. Mukuna oyo lobi abengaka bandeko na biso na bashole, abengaka bango bachar ya Pharaon, ke Shole aza char ya Pharaon. Vérité des urnes nini? Moninga asi aleki. Mais toyebaka, tozalaka constant na bapropos na biso. Azali soi-disant mosali ya Nzambe. Un mosali ya Nzambe ne peut pas se comporter lokola azosala. Atika kosala kimwanetu, atika kosala kimwanetu, asala politique. So anga asala politique, afungola parti na ye, soki mpe Renaissance, soki ndenge nini yango. Mpo depuis Amos Mbayo na ndeko na biso nani, Vidie Chimanga, babengana ye na Imana, Imana epesa résultat. Bandeko na biso baresponsable ya baéglise de réveil, bobengana moto wana na communauté na bino, okomona baanti-valeur nyonso élire domicile na domaine wana ekosila. Bobengana mbuma mabe. Lelo Renaissance eza na se, Imana euti kobeta phase de poule. Pourquoi? Parce que babengana mbuma mabe. Mukuna aza modèle te pour cette Mais ozomona, Mukuna aza na raison quelque part aussi, Jimmy Kitenge, parce que lelo bakombata UDPS baza kosenga divorce. Lelo, une année après, coalition ezobota mbuma te. Ozomona mpe te que quelque part aussi Mukuna peut avoir raison? Ndeko Zulu, Mukuna na raison te. Mboka oyo, il faut na rappelaka yango toujours, ce pays vient de très très loin. L'UDPS, bandeko na biso, faut se comporter comme étant un parti présidentiel. Un parti présidentiel, boya te, vous avez des canaux officiels oyo bokoki komanifester. Boyebi bamikonzi na bino, bamikonzi na bino bakata cordon te entre base na bango, bayaka régulièrement. Allez poser les problèmes soki boya na baproblème epa bakonzi na bino, parce que soki yo manifester na 10e rue. Mutu moko amanifeste na Minembwe, mususu amanifeste na Budjala, mususu amanifeste na Kole. Soulèvement populaire ebandaka wana. Bakoka ko comprendre que ba actions bango bazo sala, c'est pour fragiliser Felix Tshisekedi et non pas pour le conforter. Faut bakoma na diapason wana. Vous êtes un parti présidentiel. Nakanisa nalobaki semaine passée awa que retraite politique ya UDPS, il fallait bota mbuma même sur le plan ya formation de cadre. Mais lelo oyo deficit eza makasi na UDPS. UDPS oyo biso toyebaka ya ba maître Mukendi, ba Xavier Belchika, ba Joseph Kapika, Ba Shabani. Ba Shabani, bato wana nyonso. Lelo soko comparer ngo na UDPS ya Kabuya, Kabund na Kazadi, ozo sentir que niveau sur le plan même intellectuel, même sur le plan ya conception ya idéologie politique, eza na se makasi. Ces gens-là doivent remonter la pente. Il faut bateyaka ba militants, il faut ba organisaka ba café politique, bateyaka ba militants. C'est quoi la politique, c'est quoi un parti de masse? Merci. Alors, na lobaka na ebandeli, troisième invité à région de biso, nayebi ke saut de mouton. Trop d'embouteillage. Edimo Lisuba, mbote. Mbote, papa Jules Bolembi. Alors, tokotama mona matière. En quoi coalition FCC Cash eza bongo coalition moko salvatrice? Parce que sur le terrain, on ne voit rien. Une année après, on ne voit rien. Premier échec, problème à saut de mouton. Vraiment, c'est un échec. Ndenge na koko paraphraser ndeko na biso Mike Mukeba oyo azotala biso depuis prison centrale ya Makala, oyo aza koloba na plateau oyo ke Félix Tshisekedi, c'est comme ça batie ye bakraka. Félix Tshisekedi aza na bakraka. Edimo Lisuba, ozo komona te ke eza mpe komonana na sur le terrain ke Félix Tshisekedi aza vraiment kos'exprimer te? Edimo Izuba. Merci beaucoup mpona motuna wana. Na ezomonana, eza kutu eloko ya kosala lisusu débat te. Le peu d'effort oyo ezosalama na mboka eza oyo Félix ye moko est en train d'imposer. Imaginez soki kaka Félix a imposaki gratuité de l'enseignement te, nandimi te que gouvernement Ilunga Ilunkamba balingaki bazala na sagesse mpe na pensée ya kosala yango. Il a fallu le président de la République a imposé. Nazwi yango lisusu na budget. Le budget était déjà presque adopté na Conseil des ministres, 7 milliards. Mokonzi ya mboka, ntango aye, atalisi bango baparamètre mosusu, budget elongwe na 7 milliards ekomi na 10 milliards. Lelo toza na 11 milliards. Le problème qui est là, c'est quoi? C'est Kingakati, c'est Néhémie Mwilanya, c'est tous ces caciques du FCC qui pensent que makambo na bango mingi, bacoop na bango trop eza bloqué. Bango mpe côté na bango, comme ils gèrent certain nombre d'institutions, babloqué makambo mosusu. Pourquoi bloquer les sauts de moutons? Pourquoi bloquer batravaux oyo ya route ya université? Pourtant route ya université oyo bato bakufaki après mbula, mokonzi ya mboka akotisaki yango na rubrique ya bacatastrophe naturelle, c'est-à-dire eza batravaux oyo ezosenga une intervention en extrême urgence. Et aujourd'hui, Sele Yalaghuli bakati batravaux. Heureusement, moi je suis en train de me dire heureusement, parce que baétudiant bazongi nanu classe te ya université de Kinshasa. Mais soki bazongi classe, ekozala terrible. Soki okei sur batravaux mosusu, chef de l'État alobaki, apesaki bainjonction epai ya premier ministre, basala yango na urgence, bazosala yango te. Donc il y a les actions ne sont pas coordonnées. Il y a des ministres oyo baomona ke ils ont le pouvoir plus que le chef. Mais Edimo, na kata o ntango ozoba ndenge wana, c'est comme si Fatshi n'a pas de personnalité, hein? Parce que na ntango Mobutu, jamais ministre na seko ezalaki nini, commissaire d'État, jamais commissaire d'État akoki kotelemela instruction ya Mobutu. Comment expliquer Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oza président de la République, un ministre aza kotelemela eloko na yo, mais oza incapable ya kosanctionner ye? Yango tozonga ke Félix Tshisekedi aza na personnalité te, Félix Tshisekedi aza président ya tapis rouge, ndenge ebele bazoloba. Non. Pourquoi il ne sanctionne pas en tant que président de la République? Oui, effectivement, c'est ça. Les gens se posent la question pourquoi les chefs ne sanctionnent pas. Au nom peut-être ya séparation de pouvoir, Mokonzi ya mboka, il est président de la République. Les ministres sont dirigés par un premier ministre qui est là. Le premier ministre aussi, parce que les sanctions, c'est signé par le président de la République qui est contresigné par son premier ministre. Mais il y a justement, ça c'est que moi je déplore aussi, ces dysfonctionnements. Parce que comment d'abord expliquer un ministre des Finances prend la lassitude de prendre une décision demandant aux banques de ne pas octroyer de crédit. Bah, pour ça, bah, institution nyonso ya mboka ba crédité na ba institution d'appui, pardon, qu'on appelle dans entité territoriale. Mais amonaki ke badépense ezalaki mingi. Akomi lettre ya bongo. Trop de dépenses. Oyo ezotouche sensibilité kobanda institution liboso, président de la République, ntina se, mais anotifie mokonzi ya mboka te. Comprendre? Donc déjà na mutu na bango, et puis nalandaki ministre wana na émission ya Top Congo. Sele Yalaghuli. Oui, tu sais que il a vraiment idée moko ya kosoutenir kaka programme, makambo ya 100 jours etali etabi. Lui, il est là pour appliquer le Mais 100 jours, bango bazalaki te. Donc bavandaki na Non. 100 jours, bango bazalaki te. Les ministres, quand il entre en fonction, il assume les actifs et les passifs. Voilà pourquoi il y a ce qu'on appelle la remise et Eh, dis-moi, ici, mpona On fait le transfert des dossiers et lui, il doit assumer. Mais mpona sisa na yo, quand le ministre ya Finance Sele Yalaghuli azoloba que sur le mbongo ebimi 70 Réalisation. Réalisation en deçà ya 50, atindi baexpert na terrain, eza na ba 30. Raison pour laquelle basote moto eza ya kokanga. Ouais, non, pas UDPS 30, mais VK aza kosenga babakisa 30. Sele arépondre, alobi tokobakisa 30 ndeni mpo 70 oyo ebima, baréalisation sur le terrain eza ya 30. Exemple, saut de mouton ya Asanef, toyebi te nini eza na kati. D'après nos informations, babi eza nango vide. Eye koreverse na saut de mouton oyo ya Ntango, ereverse ke ezalaka nango vide. Edimo, bozosakana na banani? Non, mais omoni, il faut pas obakisa kanda na kanda oyo eza déjà epai ya peuple. Ministre ya Finance na kamwe atindi baexpert na ye. Donc na kati ya ministère ya Finance ezalaka mpe na baexpert oyo basokipaka na makambo ya bagrand travaux. Nayebaki te, yo moto oyo koapprendre nga, nayebaki te ke na UDPS ezalaka mpe na baexpert oyo basokipaka na bagrand travaux. UDPS Akabundi na Kabundi basalaki tour. Basali tour. Basalaki tour. Et puis donc ils ont même fait fi na barapport oyo OVD alobi. Papa na ngai, soki otali na bachantier mingi oyo ministre a minimisé, c'est un travail qui a été fait par l'OVD. L'OVD, c'est une structure pérenne de l'État congolais. On ne comprend pas. Entrer en contradiction d'abord avec les experts de l'OVD, cela veut dire vous mettez en doute les capacités ya bato oyo bino moko boengagea. L'OVD dit ceci: le plus gros des travaux oyo bango basali, c'était la stabilisation de la terre, parce que la fondation de saut de mouton se trouve dans les sous-sols. Ce n'est pas la planche métallique oyo bomona likolo. On peut vous placer des planches métalliques, mais de quelle manière? Il faut commencer d'abord par, comment on dit, Basani. Creuser, bah, creuser qui? Non, ils ont étude approfondie. Ils ont creusé. Non, d'ailleurs, Augustin Kabou a dit ça. Partout où nous sommes passés, nous avons trouvé les pavements. Lui, il a appelé ça les pavements. Or, c'est une fondation. Oui, ça veut dire quoi? C'est une fondation oyo basali déjà. Dès que le planche métallique, parce que moi j'ai suivi leurs explications, oyo bacommandaki eye, c'est alors qu'ils vont continuer les travaux. Ah, merci. Si aujourd'hui les acteurs politiques veulent remplacer les ingénieurs de l'OVD ou de l'ISTA ou de l'ITBTP, bakoma bango, comme ça bango bakoma ba politiciens. Mais ça cafouillage, parce que coalition ngo nde tozokendele eza kosimba na yango te. Likambo saut de mouton, mbongo. Ya koloba réalisation 10%, je mbongo pense. Batie na mabenga. Omoni ke Sele Yalaghuli kotona quand même azalaki na raison. Prince Epenge. Merci ndeko. Bozali komituna résultat ya Félix akokamba ekolo ndenge nini, ese akoréussir, ese akoréussir te. Ezali lokola moto oyo akatana makolo, mais bolingi bomona ye azala champion du monde na Jeux olympiques, aya na médaille d'or. Kozela Félix aréussir ezali lokola kozela moto akatana makolo akoma Non, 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 champion du monde ya athlétisme. Eyalaka te. Ça, c'est la discrimination. Elalaka te, c'est pas la discrimination, c'est eza métaphore. Moto akata na makolo okoma champagne mwa Jeux olympique te na pasi ya Usain Bolt. Bayo olobaki baninge bafandaka koloba nini? Zela ntango ozwa maloba, zela ntango ozwa maloba. Je suis contre aloba mabe mpona na biso. Na protéger. S'il vous plaît, Félix Tshisekedi okozela ya zwa médaille d'or ekezala jamais akoresir eloko te, parce que boyebi esika pouvoir na ye ewuti, boyebi alliance nini esalami. Nauti koyebisa awa ete lelo na Limete, ntango bakombata bakotumba bapine lelo na ntongo na 7 heures, bolamukaki na 7 heures, bulu na bango ezalaki bamarche contre makambo mpe ya babourgmestre na bango babengani epai ya Jatini, mpe baloba na Félix akata libala na Kabila. Bakombata baye na 7 heures, bazeli baninga mosusu baye te, base retrouve ka peu ba 80. Mpona kolobaka UDPS ese ekufa na yango kala. Et même le 15 février bakoluka bato na stade, bakinois balobaki lokola botrahir biso UDPS. Nzembo moko bana ntiango bayembaka mingi, UDPS totekela Kabila. Donc tout ce que UDPS aya kosala eta lisusu bacongolais te. C'est de deux. Je comprends Edmond Izuba parce que azali proche ya Vital Kamerhe. Makambo to akoloba, soki olandaki. Zela ntango kozwa parole. Ntango olobi kotika ye aloba. Ntango olobi na alobaki te. Soki olandaki Vital Kamerhe na Top Congo, maloba nyonso ye alobaki na Top Congo nde Edmond akorépéter yango awa. Ndakisa maloba na makambo etali to ya exécution ya makambo ya 100 jours wana. Yo pesi combien? Saut de mouton, Kamerhe alobi c'est plus de 60%. Ministre ya finance oyo baza na alliance na bango. Tozwa image ya saut de mouton. Ministre ya finance alobi c'est moins de 50%. Jean-Marc Kabund azwi mwa bandambo bakombata oyo batikali na UDPS, akei na bango lobi. Kabund alobi ezali 30% ya pamba, abi mbongo yali détourné. Lamuka alobi? Alors mpona biso, comme je l'ai dit tantôt, C'est grave. Oyo ezali signe oyo elakisi ke mboka na biso ekoki komérite baaventure oyo te, parce que entre temps on est en train de s'amuser. Remarquez eloko moko: hier j'étais en train de regarder la télé, namoni président français Macron. Macron, ngai na Macron peut-être écart ya 3 ans ou 4 ans, mais namoni Macron mokolo azwaki pouvoir, elongi ne ezalaki nanu ngelingeli, akongenga, jeune kitoko. Ta Macron lelo, à moins ya 2 ans, Macron a vieillir. Tu sais pourquoi vieillir? Responsabilité ya koréfléchir lolenge nini kopesa misala na bafrançais, lolenge nini koprotéger bafrançais, lolenge nini komema économie ya France eza économie moko compétitive. Un président amoto akoréfléchir chaque jour. Kozala président ya mboka oyo, kozala président de la République, il faut ozala bainsomnie, okolala te. Ndenge Félix akolalaka bien, akovoyageaka bien, akokenda na bapiscine na bavacance bien, okomona oyo ya vieillir, akokoma nde elenge. C'est-à-dire que ta réfléchir réalité omona akoma so elenge. C'est-à-dire quoi? Ana ta koconstater mpona bacongolais te. S'il vous plaît, c'est extrêmement koloba, il faut kotanda litoi, parce que soki wana mayeba likolo te, naloba te eleka yo. Ngai nalobaka na masese parce que nali bantu, je m'inspire de ma tradition. Omoni, c'est-à-dire que moto akoréfléchir mpo na mboka. Ngai namonaka tata mokonzi ekoyo Congo, Martin Fayulu, lokola lobi oyo eleki awa, babengi biso babi na Beni kuna na village ya Ndalia, bamassacre 10 Congolais et puis plus de 8 familles. 8 familles bakoluka bandeko nango, bamama bakendaki na bilanga 2 jours, bakozonga te. Et na kati ya Beni, na village wana Ndalia, bato bazali affolé. Mais ndenge nini tout ça? Et puis bapopulation balobi nini? Après rotation ya hélicoptère ya MONUSCO nde bayi koboma bato na poko. Mais namoni tata mokonzi ekoyo Congo, Martin Fayulu, akoréfléchir ndenge nini akobenga kuna MONUSCO: mais qu'est-ce que vous faites là-bas? Tout ça, un responsable politique oyo tokosala. Ndeko na ngai, je vous interpelle, ezali aventure te. Kamerhe mayalobi, nakosala avocat du diable te, je chute par là. Ntango Sele, monsieur Sele, il faut reconnaître que atako bali baadversaire na biso te, mais ntango oyoka monsieur Sele wana ya finance, je l'ai connu ntango azalaka directeur ya cabinet ya Matata, parce que nous avions un dossier à l'époque avec Chaloupa à l'époque. C'est un homme aussi le plan intellectuel na matière na ye azali bien calé. Faut savoir reconnaître les gens, parce que to mboko tokomi okozala no charpentier, okokoma président de la République, non, faut être sérieux. Et Sele wana, ntango azali kopesa badétail ke bato bazwi 70% ya mosolo, mais mosala basalisi le terrain ezali 30%, eyalaka te. Ngai nazalaki responsable marketing ya département ya société na biso na Chalupa. Nakokende kosigne contrat awa, namemi offre epai ya compagnie, nakoloba opesa biso 60% ya mbongo ya mosolo. Sur les 100%, vous avez 60%. Na 60% wana nde tokosala mosala nyonso mpe tosilisi yango. 40% ekotika wana ekomi lokola bénéfice na biso compagnie. Toya kozwa yango mpona to utiliser mpona makambo na biso. Mais na 60% tozwi wana nde tokosala mosala, tobandi mpe tosukisi yango. Mais awa Tshilombo na Kamerhe bazwi 70% mbongo e mosala basali ekoki même pas 20%, même pas 30%. Ça s'appelle quoi? Badétourner mbongo ya l'État. Et puis ye azala ya kodéfendre Bacongolais, alors que entre temps Bacongolais bazali doublement puni. Mosolo na bango, mfaranga na bango, badétourner yango, balie, et puis mosala yango mpe esalami te. Et troisièmement, baembouteillage ekonyokola ba mikolo nyonso. Soki okei na Tshangu, okoyeba sens oyo balobaka debout congolais. Atako mboka yango, hymne national na biso ezali debout congolais, faut tozalaka debout à tout moment na Merci, Prince Epenya. Congolais okanisa football. Oza yo ndeko te na plateau. Même temps d'antenne, Jimmy. Ndeko. FCC, bino bozotia Félix Bakal. Eza soki Félix a réussir, bino bodisparaître sur la scène politique, yango bozobanga. Ndeko, na constate eloko moko boye epa ndeko na ngai Alamuka, que il est plus dans les théâtres que dans le réel. Or Canal Kin oyo ezali chaîne ya monene, boza mpe na batranche ya maboki, bobengaka ye na tranche ya maboki, parce qu'il est en train de faire du théâtre. Moto akata na makolo, akokima. Ndenge yango na français, métaphore. Tika na olobi 5 minutes. Ezali figure de style. Bosala théâtre ntango osili. Jimmy Kupenga na protéger, tokei. Kende otala sens ya métaphore. Oloba. Te, toke Jimmy, yo moto. Bon, merci. Atika théâtre. Ngai ti lelo, ntango nazotala bato bazolobaki FCC azobloquer Félix. Félix kosala, mais c'est de la mauvaise foi au vrai sens du terme. Pourquoi? Quand on a lancé le projet 100 jours, bozalaki awa bino nyonso, bozalaki batémoin. Bacorrespondance ya liboso ya Tshibala face ya Kamerhe, otalaka bacorrespondance wana, Vital Kamerhe s'ingérait même na gestion quotidienne ya baentreprise publique ya l'État. Tshibala recadra ye na bamakambo ebele. Tshibala recadra ye. Bosali projet ya 100 jours, un projet oyo ezalaki sur le plan ya baétude, basalaki baétude préalable te. Boye non, projet ya 100 jours, il suffisait kaka mbula mibale, bambula mibale, mabulu nyonso bokundaki efungwami. Preuve, Bokasa eza ya kofungwama lelo, Kabambare eza ya kofungwama, na 24 eza ya kofungwama. Bisika wana nyonso bobambaki, c'est un projet qui a été, bon, naloba mal réfléchi te, mais ezalaki projet moko aye na baétude te. Totali confrontation entre Sele na Vital Kamerhe. Tozala bato, moi je suis en train de parler ici maintenant en tant que technicien ya bâtiment. Je suis de l'IBTP, oui. D'abord, saute mouton sur une distance rapide de 4 bandes fois 2 lokola ya Tshangu, on ne peut pas avoir à moins de 7 à 10 km 3 sautes moutons. Esali boye, osali boye, osali boye, oza nango na Matete, oza nango na Pascal, oza nango na Bitabe. Ezala ça prouve à suffisance que étude au préalable esalemaki te. Ça, c'est une distance rapide. Le saute mouton qui se justifie au jour d'aujourd'hui, ezali saute mouton ya nani, ya rond point nani, Socimat. Bozosala effet entonnoir, bouti na quatre bandes, vous êtes en train de vous réduire. Mais quand vous avez deux sautes moutons, bozala moko na oyo na nani, na 24, mosusu boza na Mandela, na rond-point Mandela, mosusu boza nango na nani, na Socimat. C'est vraiment de l'amateurisme. C'est un projet qui a été mal réfléchi. La preuve, elle est là. Projet wana ezalaki mal réfléchi, eza FCCT. Projet wana, exécution nango, vous avez pris tout le moyen possible. La continuité de l'État, des affaires de l'État. C'est pas ce que c'est dit. Mais tous les moyens. Ça veut dire que quand vous avez nga nayebi structure à passation des marchés, na quelles sont les conditions à passation de marché. Même les entreprises qui prennent le marché, bayaka bazala na caution na bango batiki à 30% pour prouver que baza crédible pour gagner marché. Mais vous, vous avez pris 70%. Bozwi 70% mosolo. Olobi que c'est le ministère des Finances azali na autorité te ya non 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 non, ya kotuna soki bo exécuter la tutelle technique, c'est le ministère des Travaux publics et Infrastructures. Mais celui qui décaisse l'argent, tutelle ya finance, tutelle financière, la tutelle financière, c'est le ministère des Finances. Azopesa mbongo, il faut tout na yo. Papa, napesaki mbongo. Osali nango nini? Napesaki mbongo ya nani, ya gratuité enseignement. Est-ce que vous avez payé ces agents-là? Ce que osalaki oyo esengaki te. Normalement, les entreprises, toutes ces entreprises qui ont gagné ce marché, l'État des fois poursuivre bango parce qu'ils sont déjà hors délai. Au-delà du fait qu'ils sont hors délai, bazwi mbongo ebele. Je te donne encore d'autres éléments. À Sanef, le haut sol se retrouve à 30 mètres. Sikoyo bango Empattement bapiloti na bango, bafondation na bango, bapose banani, basemelle na bango na basocle na bango eza ya 17 mètres. Ntango baye kose rendre compte ke kosala ekorisquer sala affaissement, bake korefaire baétude. Ça veut dire qu'il n'y a pas eu des études au préalable. Ndeko, ezali toluka ndoki te. Moi, au jour d'aujourd'hui, je suis convaincu que président Félix Tshisekedi, avec tout ce qu'il est en train de faire comme preuve de bonne foi, a réussir mandat na ye. Et je suis en train de le dire aujourd'hui, a réussir mandat na ye. Eza kotiola te, akoréussir mandat na ye. Eza tout simplement un début. Le début a toujours été difficile. Bandeko misusu bakanisaki ke kokóma na pouvoir, oza na baguette magique, otie bu, biloko ebongi. Tozalaka na bandeko awa, Vital Kamerhe asalelaka biso plan de redressement économique moko exceptionnel. Ntango Kabila azalaka na pouvoir, bato bakosouffrir. Plan de redressement exceptionnel, je te dis, en tant que architecte na tanga eloko wana, nalobi motu aza na motu. Mais la pratique sur terrain, c'est autre chose. La pratique sur terrain, c'est autre chose. Nakoza na minerai mpo nazwa na transformer minerai wana ekoma liquide, ekoma du cash, c'est autre chose. Mokili eza na baréalité na yango, ya na baréalité na yango. Et je suis convaincu que président Tshisekedi va réussir son mandat avec tout ce qu'il a comme volonté. Lelo azolakisa akoréussir mandat na ye, mais babiloko ya mike, ndeko, ere maboke bakobenga yo, ere toloba makambo ya sérieux mpenza, population azotala. Omoni Mike Mukebai, c'est un monsieur que je respecte bien, azalaka na Lingwala, mais comportement ya kosala théâtre na politique eza bien te. Akoti parlement, ata projet de loi moko te, motion moko te, eloko te, directement se retrouve en prison. Ça veut dire que ce sont des gens qui n'ont pas été préparés. Merci. Basafu, Baeliezer, Eliezer ayaki awa, député national, olobaki non, bakodissoudre parlement parce qu'il y a un problème entre le président de la République na un ministre par rapport à ordonnance moko. Ye député national, pendant que balobi na constitution ezali entre assemblée nationale na gouvernement. Donc ozomona ke même mama Mabunda, il faut organiser formation mpona badéputé, parce que déficit ya makasi na baso bazali préparé. Ingénieur ya bâtiment kosala bacalcul kuna na Ngam nazosala modération presse mpenge. Alors, Edimo Isuba, cela prouve que détournement esalamaki. Prince Epenge alobi ye mpe asalaki na chalupa, aza na mwa maîtrise na makambo ya construction et tout ça. Ndeko na ngai Jimmy, nasepeli mingi parce que azoloba bien, mais azoloba ya makambo ya lokuta mpe mwa mingi. Alingi kobimisa lelo FCC comme badonneur de leçon ya makambo ya gestion ya pays, ezali grave. Azobosana Sele Yalaghuli na boyi te, azali lelo ministre ya finance, atangi mpe baekole na ye mwa mingi, azalaki directeur ya cabinet ya Matata. Matata atravaille na mboka oyo na lolenge nini? Soki ndeko na biso Sele apréféré alanda nzela ya Matata oyo atikela biso baéléphant blanc ya babukanga lonzo, oyo azalaki na pouvoir ya komettre les deux mains dans le trésor public, oyo azalaki kutu na ministre ya finance te, azalaki na ministre délégué ya finance wana, nde exemple opesa biso likambo te. Mais nazoyebisa ndeko na ngai oyo aye kodéfendre FCC ke ngai naza journaliste, toyebi le passé mpe le présent. Peut-être makambo mosusu ezosalama, ye ayebi yango te. Akoki kojustifie biso pourquoi baordonnance ya mokonzi ya mboka oyo asinya na makambo ya bandeko Kyungu na ndeko na biso ya UDPS ti lelo ekota na exécution te? Parce que il y a un ministre oyo azalaki liboso aboya konotifie, deux ministres oyo ya FCC ao remplacé aboyi konotifie. Donc il y a déjà un problème, il y a un problème. Est-ce que ndeko ako se justifier comment Mabunda a répondu na intervention ya mokonzi ya mboka asalamaki? Nancy Pelosi okata discours. Comment FCC baza ko réfléchir tous les jours? Parce qu'il a reconnu, vous êtes de bonne foi quelque part aussi, comme le président Fatshi. Vous avez reconnu qu'il va réussir malgré les blocages que bandeko na bino FCC bazotiela ye, parce qu'il a la population derrière lui. Lui, ce n'est pas le nombre de députés au niveau du Parlement, ce n'est pas le nombre des institutions que bino boza nango nde ezocompter, eza volonté oyo ye aza nango ya rechanger. Et lelo, je suis très heureux ya koapprendre que plus de 100 000 NP. Non payé, baenseignant non payé, babancarise bango, bakoti bango na système ya bancarisation mpe bazosimba mosolo na bango. Donc makambo ezali mwa mingi. Omoni, ndeko na biso Prince Epenge, il doit avoir des réserves ya koprésentaka ndeko Fayulu à chaque fois comme président de la République. Il a parlé de Beni ici, bato bazokufa, bainformation bazopesa ndeko Fayulu. Mais soki ndeko Fayulu, il s'est montré vraiment plus compatissant na bandeko na biso wana, alingaki kosomba siège ya 500, ya 650 000 $ te na boulevard Triomphal. Lelo Ecidé abimisi 650 000 $, asombi. Tokotuna: comment un chômeur, comment un opposant à Place bazalaki locataire wana? Non, balongwe place wana. Omoni boulevard Triomphal, côté Force du Futur ezalaka. À côté ya Serge. Basombi yango, eza 600, d'après bainvestigation na nga, 650. Na molongo moko na mombongo ya Gécamines. Ah voilà, donc ozomona ke soki opposition ya kala ya ba UDPS et tout ça, batravaillera na mpiaka. Lelo opposition ya lelo, Félix Tshisekedi azobloquer motu te. Bolingi porte parole ya opposition, bozwa. Bolingi osala o footing, obima na boulevard, okoma osala silikoti, bosala. Donc il faut quand même reconnaître cet élan démocratique. Merci. La décrispation oyo na époque tozali nango te, oyo ndeko Félix ye moko aye koimpose. Lobi nalandaki communiqué moko ya CNSA, azosenga retour ya Faustin Munene na retour Ezala kaka. Ya ndeko Olenga Koy. Ezala. Bauti kutu kobudgétiser yango. Kabila moto atambola likolo ya CNSA, atikala jamais obudgétiser yango, mais Tshisekedi aya budgétiser yango. Et puis en plus bazosenga ndeko ya retour ya ndeko pasteur Mokongo Bila. Donc ozomona ke baela eza mwa mingi oyo ndeko Prince ata akangi misu, réalité ezolakisa biso yango. Tokomi na suka. Serge Makoso, une minute, une minute, hein, po baconclure, mais badéborde te. Prince Epenge na banini nao. Natondi eloko mwa moke, réaction moke. Ndeko, nakoloba na ndeko na biso ingénieur ya bâtiment ya FCC, bandako kotonga etondi Kisasa, kende kotonga bandako. Oyebi mboka oyo boye, il y a un politicien, je vais dire israélien, qui avait dit aux médecins les seringues, aux armes les militaires, ceux qui savent construire des maisons, qu'ils aillent construire des maisons. Bato bazoluka ndako kotonga, bino ozwa kokóma baanalyste improvisé na baplateau de télévision. Et ce n'est pas FCC lelo azali mal placé mpona opesa baleçon. Na kasi oyo koya awa koyebisa biso ngo nazali moto ya Kabila, nayebi. Tout d'abord, c'est ça aussi le problème de qualité. On vient débattre avec des militants. Otuni awa qualité na yo, on sait pas. Moi, responsable na kati ya Lamuka, il veut débattre avec moto ali militant na kati ya FCC to na kati ya PPRD. Et deuxièmement, ofali koya na oyebisa biso bosala nini na bato bakufa na Kamwina Nsapu, bosalaka nini na Bainyeli, bosalaka nini na bato bakufaka na Burdi ya Congo. Boyebisa biso charnier de Maluku na 2015, bacombattant UDPS banakisa so bamarcha, boboma tout ça. Oyebi ke heureusement que bolobaka yango ete Félix nde aprotege bino, Félix nde asaleli, akomi lokola paratonnerre, parapluie na bino. Mais un jour FCC boyoka même pas soni ya koya na télévision mpo kodéfendre bilan ya Kabila to Kabila, faut ozala soni. Donc moi, je pense que prochainement botuna koyebisa biso banani todébattre na bango. Namoni asatake na Mike Mokebaya, bien sûr que lokola biso toyebani, akoluka atake biso po ayebana, je comprends. Mais quand même FCC bazala na soni. Lelo FCC eloba, soki boza koloba lelo ndenge Peter Kazadi alobi yango, c'est grâce à Félix oyo aprotege bino si base ya baaccord bosigné na ye. Mais croyez-moi, l'État n'efface pas les crimes. Un jour bokozala juge na makambo oyo. Ndeko Edimo, mpona siège ya président élu Martin Fayulu, Martin Fayulu aza chômeur te. Quand ntango Félix Tshisekedi aza na chômage. Te, non. Non, s'il vous plaît, olobi na répondre. Non, Martin Fayulu azalaki DG Exxon Mobil, la première société pétrolière au monde. Allez, merci. Kotuna te Trump azwi mbongo na Trump. Merci, allez, conclure. Compagnie na ye esalaka. Alors Martin Fayulu aza lokola Félix te. Lelo aza. Kabila te, Kabila azalaka na eloko te, Kamerhe azalaka na eloko te. Martin Fayulu azalaka DG Exxon Mobil, DG na Cameroun, DG na Actuellement, il est chômeur. DG Merci pour la parole. Na France, DG na Merci pour la parole. Actuellement, il est chômeur. Ndeko, nakorafraîchir ndeko oyo mémoire. sikoyo que moi j'ai gravi des échelons. Nauta des quartiers na PPRD, ça fait 14 ans. Nauta des quartiers ti lelo na Ligue des jeunes nationale ya PPRD, deux fois candidat, une fois proclamé, et puis balongola na Cour constitutionnelle. Donc nde naza, je ne suis pas un improvisé lokola yo ye na politique. Bomikomisa baprésident ya baparti mosaïque, baparti mallette oyo existaka na conception na bino, na mutu na bino. La preuve, elle est là. Oyobenga Martin Fayulu président élu, il n'a que deux députés. Preuve yango, Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi, bato bana badéputé, bazwi leadership ya opposition. Oza impopulaire, tu n'as pas de gens derrière toi, bato balandaka yo te, faut se taire. Nakoyebisa ndeko Edme Izuba que non, l'ordonnance nommant nani, bakilungu na banani, ezalaki prise d'une manière oyo respectaki mibeko te. Tala ordonnance wana, copie ya liboso, moto asignaka yango Vital Kamerhe. C'est une matière de collaboration entre le gouvernement et le président de la République, il fallait nde premier ministre a signé. Deuxième copie boye kosigner, c'est Bruno Tshibala. Bruno Tshibala était déjà partant. Et je t'informe aussi que l'ordonnance portant nomination de Vital Kamerhe comme directeur de cabinet, la copie certifiée conforme à l'original, Vital Kamerhe moto asigné yango, pendant que à ce moment là azali na fonction te. Donc sur le plan administratif, osali ba erreur ebele, bocorriger. Merci, émission sili. Alors totanga bamessage. Ndeko Zulu, lelo topesi prophète politique Mike Mukebai raison que Félix bakanga ye bakraka lokola ngando na Kabila. Lelo muku na bimisi secret, bomoni esika pays ekomi nini, rodi ekomi kokende. Voilà, ndeko Zulu, mboka oyo ekobonga te soki corps ya Mobutu ezongi te. C'est normal, mutu atonga biloko ebele na mboka, Palais du Peuple, Martyr, Pont Maréchal, deuxième président mboka. Lelo Kabila akomisa ye ennemi, corps na ye ezopola na Maroc. Tokokende liboso te. Ndeko Zulu, Habyarimana ya Rwanda balanda corps na ye, bazongisi yango na mboka. Ebongo Maréchal asali nini? Kanda ya Mobutu ezali makasi. Fatshi azongisa corps na ye lokola ya Tshisekedi Mulumba. Ndeko Zulu, yebisa na motu ya FCC Jimmy atika koloba maloba na ye eza bololo, baza na leçon ya kopesa biso te, azala na soni. Ndeko Zulu, Mukuna mbongo azwaki ezalaki ya mosala na ye, eza salaire na ye ya campagne asalaki. Lelo achange na ye mosala, akomi cash. Problème eza wapi? Ndeko Zulu, natuni boye: mpo na nini dollar ezokita te? Sikoyo ntina ya Fatshi yango bazokumisa eza wapi? Mpo ata solution moko te azwi depuis akoti bokonzi na ye ya na kotanga oyo te. C'est malheureux pour Fatshi. Ndeko, pont ya Kianza entre Lemba na Ngaba ebukana, cela fait 5 mois, rien n'est fait. Tozomona pasi, surtout bana classe bayokela biso ma mpo tozosouffrir makasi. Ndeko Zulu, yebisa Izuba atika komona peuple lokola zoba, mpo ye moko aza inconstant mpe lelo akomi na Kamerhe, akosuka mabe ya Izuba. Ndeko Zulu, yebisa moto ya FCC Jimmy atika kotanga nkombo ya Renaissance. E biso bana Fibo toza na buzoba na bango te. Wana eza cope ya Mukuna, etali biso te. Merci na bana Renaissance, bolimbisa mpona bobengana mutu wana aza mbuma mabe. Zulu, yebisa Mukuna, yebisa biso akoma na UDPS mpo toyeba, mpo bavideo nyonso asala ezali. Ndeko Zulu, Edmond azala na respect ya Fayulu, aza moninga na ye te. Fayulu azala na mbongo liboso ya Fatshi, azala na respect ya Fayulu Edmond. Merci Edmond, merci Prince Penge, merci Jimmy Kitenge, merci na bino batéléspectateur nde bozwaki occasion ya kolanda biso. Lelo ezalaki numéro ya suka ya Canal Presse mpona poso. Retrouver Jacques Kalonji lundi, mardi, mercredi. Ngai na bino tokutana jeudi, vendredi. Prenez rendez-vous na rediffusion na 21h30 mpe émission bokotala yango na mboka bapaya grâce ya YouTube. Merci na équipe technique. Botikala malamu. Ya Feli Misolina na Beach Ngobila, mbote na yo, botikala malamu.